Mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi tolakaki bino lelo oyo bokolanda bongo spécial Etienne Tshisekedi wa Mulumba to expliquer bien moi mukie papa wana ako représenter ni na mboka na biso Congo to d'Afrique tout entière pour la démocratie pour le changement des Africains tata na boko mona batu mingi bakolobela mingi te na Congo awa Kinshasa na biso Congo surtout la cravate grâce à papa wana. Si on a la chance, on a grâce à Tata Wana. Si on a la chance, il y a la présidente de la République, dictateur, grâce à Tata Wana. Nous avons le 30 mai, nous avons Kinshasa. Donc, on sait la population tout entière, Mouswahili, Mongala, Mukongo, Mutetela, Mutabandundu, Tosangana, Bisonyoso, Tokoma Mutumoko, Business aéroport en Jili. Bola nana makambu ya sala na mboko au Congo. Okonja sa koti. O alinga kamo na moni. Ngana yebisa kibino. Tengana Zalisha Baptiste. Na yakinde kopesa sango. Sikoya bokoloka liloba. Botombo la maboko bopesa mokonzi mbote. Botombo la maboko. Beta maboko pe mololo. Beta maboko. Il faut bango surtout bango bazarana etumba na biso pour la démocratie parce que tango tuzwa démocratie bango pe babiki. Bajeune nyonso batelema boyoka dollar ezali lokola gouvernance ya mboka soki ezali malamu mbongo ekokita mais tandis que soki ezali ya moyibi mbongo ekokita te. Basoda na biso na ba policier tolingaki tusukisa masolo na biso te sans toloba na bango que bazali armée nationale congolaise. Bazali police nationale congolaise. Donc, bako kozala na service ya individu te. Banza tulongi tusukisa na bato ya bana mboka bakozala bazali na étranger baza kobenga diaspora bango mpe basali mosala mingi eza mosala ya mboka na bango mboka soki ebongi bango nyonso bakozala awa. Démocratie oyo eza kobumba makambo ebele
ezala misala, ezala dollar, ezala nyonso wana, il faut liboso tozwa démocratie. Nabanza lelo oyo nazaki na yango wana. Oh, mais 20 décembre. Pour les choses tout ont la magambo ya 20 décembre. Préavis naie et aussi la 19 décembre. Alors, il faut que bisaka akende. Etienne, pour le peuple congolais. Aussi, pas dire la carte, pas dire le salaire, monsieur le sous papa. On dit que c'est de la Titi. Mon engagement ferme à consacrer tout le reste de ma vie à la défense de la démocratie et à l'explosion du progrès social de notre peuple. La scène politique congolaise a perdu une personnalité exceptionnelle. Va proposer ma poste nyonso aboya alobi Ghana li poste moko liberté à peuple congolais. Nous devons tout faire pour que sa vision soit matérialisée. La valeur historique de M. Tshisekedi, le qualifiant de Baoba. Toko beta masolo mboka na biso Congo kuna na est du pays bandeko basala kabari bakolela insécurité ba milice likambo ndeko liezer alobaka kala ba politicien belé à Congo basala Kinshasa wa bango basala tirer des ficelles kuna na est bandeko basala kufaka bango ba renyaka ba leader ndeko moko député malheureux la parti moko to kotanga yango na kombo na ye akotina bandeko kuna bako bomana kuna na est du pays kuna na kabari na est ça passe même mawa kaka na est wana ebola olozo za solution bandeko so bako kufa te bile bo yakosema kama be bo pesa bandeko ba machette ba arme blanche bo manaka bango na bango za malamu te na wana lelo comme d'habitude ya mbele bile bongo frère moko boko découvrir bien nyonso ensemble elongo comme ça spécial Etienne Tshisekedi wa Mulumba mbote papa mbote papa Didier mbote tokomi wapi OK bandeko nyonso bakolanda biso te ba kombo na onani et puis nini yoko sala na plateau na biso mukula lelo kombo na ngai frère Jean-Baptiste Manzene naza awa pona kambo yo ezi Congo liwa ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndenge korna ezozonga ndenge tozobongama pe toyamba pe tolela père de la démocratie ya Congo ya mboka na biso. OK papa wana na ebisio ba congolais bakolela butu moi congolais moko ta fandaka et puis maman Marti wana azana motema tala mbule belé obali na akufi ya fandaka na se akozela donc kuna papa nanga mokoloni ne biso ba africain soki mwasi mobala akufi mwasi sala activité mususu ti moko ba kokunda mobali nde mwasi sala activité mais il faut kumisa maman wana afai na se azaka ti moko ba ko honorer mobali na ye ba kundie nde azui moyen ya kodambola ya kosala pe makambo na ye. Mais papa, tant que vous avez bongo, nini oyo yo attaque chanteur, oyo bombeli ya malamu na mboka na biso Congo. En tant que moyembi ngai pe na leli papa Etienne na nzela ya loyembo. Nazo pesa na yo moko merci. Na pesa pe honorable Eliezer merci parce que boza parmi bato yo ba chakinga maboko lobi no il faut nzembo wana ezala po ete tolera nango papa Etienne. Donc on a lié na kati nzembo et puis nazo senga peuple congolais mobimba à travers nzembo oyo tolela ya chichi. OK mais moi extrême qui rose là ba tu vas comprendre exemple na yo mais quand avant to kende na clip to la ce clip mais quand vous savez moi ba ben on est moi a capella muke ba comprendre que na yo vraiment ozaki na papa Tshisekedi na motema atake composabilité na ba kufa boité c'est que là c'est la papa oyo ta mo eloko ba comprendre que ça artiste moko asa pour la changement ya Congo.
chichi aya balekelelo bana bongo boya tolela segari wa mulumba papa ki ya chichi akeye me jamais wani ya tolela segari wa mulumba ya chichi akeye mwana mbage mwana mbage mwana mbage mwana mbage papa gaye nzambi wanye aya chichi mwana mbage ya chichi donc shurwana tolela kondo biso nyoso ba congolais na loyembo oyo tolela ya chichi mwana mboka. OK, bande balandi vraiment na pespé mbote de ma maman diaspora, hein? Les femmes de la diaspora congolaise pour le changement MDCC. Hein? Ba femme nyoso o bazali banda mboka na biso Congo, ba sali association pour ba soutenir ba action mokonza mboka actuel na mwasi na yi. Association de bengani bongo les femmes, les mamans de la diaspora congolaise pour le changement MDCC. Mais c'est que ba maman na ba kolanda osikoyo, ba sala na mikila poto. En tout cas, ba maman Nzambe apambola dino parce que bobunda mingi pour que changement ekota awa bino pe bota la décharger. En tout cas, Nzamba apambola dino bobo sanate ko chape Nzambe liboso. Ateta na pesi maman ma sœur José Chituka. Na ba diaspora nyonso papa te ona États-Unis. Vraiment boto cha mokonzi maboko. Tozolinga ke mboka na biso ba investisseur ba ya vraiment biso nyonso toza sima ya mokonza moko to soutenir ye quand même changement ekota bino boza kuna mais soki boyoki basangwa quand même changement ekota na mwa makango ebele vraiment nazo encourager bango. OK, sika etende koto langa sikoyo les images clip ya frère Jean-Baptiste Nzembo ayembelaka mwana mboka père ya démocratie congolaise Kondo Besengade Etienne Tshisekedi wa Mulumba ato boyi na motema na yo yebi kolata kafati na motema na yebi ke Congo eza lelo grâce à tata oyo tika ete bolanda ba image amasulubaki. Toyekola koluka kwanga tangu papa azalaki na bomoi. Les symboles du courage, un patrimoine africain. Les grands combattants de la liberté pour un état de droit. Ya Chichi Tshisekedi wa Mulumba. Un certain mercredi 1er février 2017, sous une forte pluie, la nouvelle est tombée. Les baobabs, l'icône, les défenseurs de la démocratie africaine, Ya Chichi est mort. Oh, oh. Il est tombé l'arme à la mer, homme fort du Congo. Sagari wa Mulumba, Sagari wa Mpomba, Ulangwas, Sebaka teke chiwetu tetu. Nzambe mopesi, na volonté na yeye moko asi, kombo na yeye kumisama, kombo na yeye kumisama. Mama Marthe Kasalu, Christian Tshisekedi, Jean-Marc Kabund, Papa Keyi, Bana Congo, Wetolela. Alexis Mutanda Kolela, Adrien Pongo, Henriette Wamu, Remy Masamba, Adese Ilunga, Ngandu Malika, Mawesha Jones, Baleli Papa, Zoto Ekei, Asima Yele Pe Wanya na yo ekikaleo.
como sana gayote ya chichi osana motema ya chichi Auguste Kabuya Peter Kazadi Serge Kayembe Mwajanvita Jomi Ndongala Vijie Chimanga Shekoko Mulumba Eji Japon Chef Femme Service PDG Kabachi RDC RDC Vital Kameri Samba Bakongole Okay wajo Samba Mwana Biso Samba Yoka Biso Mama Denise Chilombo Papa Keye Nikwate Kasai Munana Njibashimija Chilombo Sakadi wa Mulumba Jaja Wachangalela Ulumanya Mawai Aka Sanda Twangata Butunyeye Mwana Kasai Nyawujila Mwai wa Munda Usama Iboli wezi kumishindukai Kama weja wai Umwagalela chumwinjila Mwaweja wai Karibu tumijanga vikala kuti Egelelele Netukwachila kabijinganyi Kaya munde sama Nyamune chisegani wetu wa mupopa Mana musi machala bawe Sami tuanga tutisegani nito kwa nganyi Egelelele Metro Zeba Jibanga Egelelele Hata muchalu Jimmy Mukenji Chisekaje mufwa Kati menshi lume nga chisekaje nishala Chisekaje bashala Ya chichi Robert Ndachi Sense Maser Jose Chituka Paul Chilumba Jean-Claude Majimba Pascaline Kudura Jije Kiku Trésor Selozolo Manix Kembolo Amos Lubaki Bolela Papa Claudia Lubaya Delice Sanga George Kapamba Oleli Papa Mana mboka balele Wampapa kaye Maya miso Aganzambia nyeye Le père de la démocratie africaine Sakadi wa Mulumba Sakadi wa Mpomba L'amour du Congo Vital Souzou Pour les Congolais Sakadi wa Christian Lusakweno Félix Tshisekedi wa Jiji Tshisekedi Antoine Chilombo wa Jiji Tshisekedi Fachi Manta Kasanukola moyo Bana Congo malele Esheni Chika wa Jiji Tshisekedi wa Mulumba Bishop Polemwe wa Gerard Mulumba wa Jiji Tshisekedi Papa kaye Mwana kaye Pasteur Léon Richard Yelunga Eva Jean-Claude Kavunji Walesa Elezer Ntambwe Tokomi wapi Papa Molière Raphaël Mukenga Chikwaya Kayembe Kayemba Kayero Bana Papa Lapala Na Chilanda Kayemba Mwaja Vito Bushala Bwamba Papa Michel
Kei kungaji Jacqueline Chabani Jean-Baptiste Manzene Itulu Indula Monique Jela Suzanne Frédéric Mboyo Freddy Luboya Daji Mukunku Israel Sango Noé Kwete Toleli Papa Mokili mobimba baleli Kisegeli wa mulumba. Merci bongo bandeko balandia to comme moi pita ebi seki bino le to bongo spécial Etienne Tshisekedi ya Mulumba spécial le 30 mai oyo Kinshasa Congo ekoningana boyamba bon corps ya mwana somi ekolo Congo asala mwa mingi na mboka o Congo asala pe mingi na ba vie na bino ya batata na bino ya baya na bino bandeko na so belé bazana mikili ya poto boyi poso mukaneza la kanina la poko wana so za muta ide peste bakopesa pe mukandate il faut boire ngunda na kombo nini ata mwa mukie il faut ko raisonner tata wana Tshisekedi wa Mulumba na mboka oyo tebi lisolo ya marche des chrétiens na mboka o Congo toyebi ni le kaka na mboka oyo tebi tout s'arrête yango moyo na lebaki to lingaka to bimaronga na donner les leçons te ezla muta FCC ezla muta cash ezla muta lamuka to pesa makanisi ndenge Moïse Katumba lobby mboka na biso Congo toza na mboka moko Moïse Katumba le makamoko ya makasi tangu so azoba mingi na lisese mais makamoko loba eza makamoko eza abwanya mingi il faut tsaka na mitu na biso to ko tumba mboka na biso te mboka na biso ngo yeko bela to sanga na biso nyonso to luka mboka na biso ebonga makanisa malamu toza nango to tsa maboko elongo alobi pe boye biso lamuka misina biso mwana mboka Félix na mwana mboka Martin Fayulu tosala nyonso bakutana po bango mibale bayebani bango mibale baza bakongolais bango mibale bandiliti o lelo te bitumba o esalamaki bakosimu kwendi bakufa ba Thérèse Kaparale bakufa bandeko mosusu base retrouve na boloko lokola bafangi diongo badio minongala bashiroko Mulumba ba ebele bandeko na carbone bandeko na Jekobe ya tisiko ba Christian baza tisiko na ndolo na ba bimité tala changement ya mboka oyo place même ba congolais misu tisiko baza na boloko fa Jean-Baptiste ba otu na clip na yo esali ba congolais passe ceux qui ba mbazwa yo contact ezali to numéro ni ba ko zo ya biro na yo so bo numéro sangai plus 243 81 60 052 plus 243 81 6 00052 plus 243 81 60 052 ceux qui bobengi bokozangai na pesi mingi honorable vraiment aweza prophète ndamba pambola yo parce que na moni benza na mutu ezo sala makasi et puis na pesi mbote pe na poto kuna na bakio baza kuna na pesi pe mbote na pasteur na ngali o Richard Ilunga na bana seko nyonso na mapambola bango papa Didier papa Amos musala bosali vraiment nzamba pambola bino makasi na pesi pe mwasi na ngai mama Monique Chela na bana nyonso na ba mama na ngai bande bakairo papa Benjamin vraiment na groupe les Eli nyonso bazo soutenir ngai à sec central vraiment na pesi bino nyonso mbote na bande ko nyonso bazo soutenir ngai Damien nzamba pambola bino plus 243 80 81 60 052 plus 243 81 60 052 dema papa Didier olobi Tshisekedi aza pona batu nyonso tolingi te mukolo wana makambo ya bastar parce que ye azalaki mega star eke ngai na ye na bato na bamwana ngai jour wana makambo ya komwana moto eza te sinon tozoya ezala lamuka
ezala FCC ezala cash tozoya mpona kolela papa na biso parce que ye azalaki mosangisi et puis bato na biso baza na organisation bapermettre biso tolela papa tolingi te bakroka jambe oyo kingani toza te mpo toyebeke oyo aleki nani oyo asali nani biso toza wana mpo tolela papa bapermettre biso nyonso tolela papa na kimia na bolingo nyonso. Ok, merci bandeko balandi ya tokoma boyoki bongo mesi ya suka ya frère Jean Baptiste aza bongo chantre mais tosali plateau oyo banda lelo tokosala plateau spécial Etienne Tshisekedi numéro na biso eza wana oyo tu alingi aya na makanisa malamu alobi kete nga mokolo wana mituka na nga nyonso 10 yango oyo eza mpo ekomema bato yaka na publicité na sport na yo oyo ebandi lelo spécial Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekosuka ti mokolo ya nterema na ye tokotika te aza papa moko mpo na ye nde biso bakongolais toza boye tosufre mpe mingi te bato mingi bake ba exil na mboka ya Congo biso bamosusu tosala ba 2 ans ya chômage ya mboka ya Congo mpo na papa wana kotanga kaka koma papa wana ndeko Eliezer Tambo bomonaka wana bino boyeba sura kangami combien de fois azala eke combien de fois na famille na ye kaka komba tata wana malgré lelo aza député national akobondela toujours population congolaise yango wana nakosengela bacongolais nyonso nalobi boya congolais nyonso couleur na biso politique toboki tosonga mopanzi toya tolela papa wana tika ete kimi ya nzambe ezala maboti na bino tokute mokolo malobi